yele. Non, faut te dire. Maman, je vais me boyer. On a besoin de faire ça mutuka ngai. Oh, quand il y a mutuka, oh so boni. Ça c'est un problème qui ba no bazo utala ba mani na ba moto. Bazo ko ba catch. Aya tout singa na sima. Tout na sima linga pena. Tout a son kucho na liboso. OK. On a okende boni. Le résultat kitoko. Tango zo yelanga. Ko liebisa ngali kama mbongo te. Oh maman pour la mutuko. Non, pas de question. Moi c'est maman le makeli ba mingi boy. Na théâtre. Na théâtre. Ipera. Mais il y a maman aussi ma vie de loin voilà. C'était surprise. Ouais, ça quand même on peut savoir nanga. Mko la fête en tout cas. Tant on a pour ça yo, c'était un bagage tout mal. Tiens nanga. Voilà pour ça. Ça comme fille unique. Voilà pour tout nous sur la salle. Katakovo. Yo to kusema fwaye yana boya yiba ta surprise Papa mambulu wedo. ba pale ba chomelo costume Aina za nekata kovu. Papa yo baby saka sande nga ko simba vo na ndeni. Nga ke kata kovu. Oui, on a besoin de faire ça mutuka ngai. Hein? C'était bien boy. Au patron na ngai. Ozela ina ngana comme si moi c'est que tu vois ça patron. Oui, ozo mekangai. Ko ngana zo ya seko nona na nzela. Mu ya tika ngana banzela no ya ba taxi no na chauffeur no ngala ndaka oti. Mu ozo mobali mabe. Mu ndo to fa no ba tan ebele bo mu yo kanga motemo bombela nga secret ko yo chauffeur taxi. Hein? Faut bisa nga vérité ngana vandi sikutu ba camarade na ba ninga ngana vandi si bango pona sama ke no kala mingi te ngana zo bala. Ale mobala ngonani. Mobala ngonde chauffeur taxi. Ça qui ont banini n'a pas que adresse fixe non. Oui, nazana mobile nanga muya tuzani awa. Aloba kino boyi. Ya yokuta na kana ono papika kasamoto oui. Voir hôtel là. Yo zana hôtel ni. Hôtel en vrague. Le voilà en vrague. Oui bien en vrague te nzambe. Il y a quel hôtel bususu. Oh. Na mitendi na hôtel en vrague. Na monga foulette, bu za wapi? Yo tunaka honorable papi Kasamoto. Wana camarade ya nani ya les multiplicateurs Patrick Ibanga. Voilà Biki Rouge. Yo tunaka directement pour passer position nyos. OK, c'est bon. Benga wana komi tungsama na hote ngamo na ibine na kosola na papa Claude Molifa wina biboye mu ya lobi sala tu obenga pe benga vie na bunia na beni pardon na beni Claude Molifa na beni oui Mais Claude Molifa espace kitoko espace tokos obiga espace tokos ye mutu wana so azuika ka moto kaka na beni wana bibatika na espace tokos ba okamate ba renotike mbala moko ezanango sans problème. Oui kana beni wana kaka abluki boss Gaston Malala. Oui bongo le lokola Malala na biso ka tunika mutu boss Malala azal lokola lila lobe nguba yebani partout. Oui oyoki ndenge pamu ya lobi ya yebani na beni wana tuna boss Malala facilement donc ogoyeba na yo mbala moko. Oui, batu nyonso na baza baninga ya multiplicateur ya Patrick Ibanga. Biki Rouge oui, wana batu na ye nyonso to wana. Yo benga bango sola na bango isa bango ke non, papa mu ya lobi ke non, kala mingi te makambu na ye ezobanda bongo te chérie. Oui, et c'est un soutien parce que mariage na biso mbale to linga vraiment ezala vraiment na VIP na iska moko ya bien. Poto ndo sala ngo na nini na la fleur. Na la fleur na Kasavubu. Na Kasavubu oui, na hôtel la fleur oui, na Kasavubu. Il y a honorable Justin Dédé. Na Boussoudja no 120.
tolingi tosala bamakambo nyonso yango totie yo nde olandela bamakambo nyonso tu wana mpo na courant komitungisama na yo te donc SNEL ekobongisa makambo nyonso tu mpo déjà muya asololaki na Olivier Panzu ingénieur Olivier Panzu oui na Simplice Bokungu ye pas un ingénieur ouais donc bon mais ça la bien courant bien parce que tu peux ça bon confiance pour bailler puis bien ça la courant oyoki ninga lobby kobosa na te obenga mpe papa Albert Ntumba ye pas na Beni on a bata Beni talaka to basimbi Beni donc il faut bazala yebi pour ça la bien OK tozo benga yo t'inquiète yo ne benga biso kasa benga biso peut-être ba position na yo des gros bisous bye amakele le pardon siko balobi ni ba honesto chose que na komai makamno sur na papier sur na komai tu yo troulenga pour na biso bango sur makamama ya libana na biso tu me dis que non kala mingi to oui dans quelques jours c'est bah va Valère non OK gamme na bi Valère mon minor belanga franchement na bi Valère na yo osamo sa rêve amen osamo sa rêve et puis mobali nyonso kozala pembeni na yo donc abundaki na vie amen nalingi yo nazolinga yo on peut sur une valeur eboso funa kutanisi ona nani Aminata Ndongala waza na Londres on a eu billet parce que une fois on a moi si on a ko nani ba na ande ko nani o da na beach oui Ari Ndongala voilà oui on a petite sœur naé et puis na repose sous numéro ya Belinda Tunga wana moi sa grand frère nga Douglas Tunga en allemand Belinda donc c'est que na benga ba on connaît c'est bon de calamité mariage na biso c'est que dans somme la robe na mariage facile de la facile donc il doit avoir un balai ils sont en mariage ba ouelela nani on est au somba kasi te sala boy oponi nga Aminata somelinga Ivoine yo nani Belinda Tunga someli yo mobile Douglas Tunga Antonio Douglas someli kasi mobile grand frère atinde le veste atinde l'ensemble la veste to kabolika bongoti bon chéri bleu on ska ba taba somela biso biso someli lo te mais non juste dans la relation na bien ça expliquer et mouya yoka n'expliquer le koyeba nga na osombelo ote na mariage na biso salle de fête déjà honorable Justin Dudé ou à la fleur il est déjà avec d'engagement à salle de fête donc il colla dans la biso et ça na maboka ba kamuso na maboka ba on a royeba ki na za munene na ba relation tala uzamo sa rêve mo sa rêve nanga amen una ba mnasuna kusani pembeni na yo nyoso ya fina ngisa malamu amen kiliko sauti amen pas toujours pembeni na yo et je t'aime chérie aujourd'hui ça na valeur na respect yango le na se pena mbana na mu ya makasi mizinga na ngai la vie moi si olingi so pese valeur so pese respecter c'est olingi te pour papa za raswa monyo kaka mobali noyé mais papa na te bala ni te ya dans fiancé mobali noyé papa ni lo ke simba na nzambe za passe pour botolango nga vana linga yo na singa na nzambe fona linga ka mwana mwasi wana le fait que zo leka la sala pendant une semaine je na 2 fois pour na yo chérie bombela ngai vérité le na bisi vérité na franchement au moins je bisinga que moi si ya vino ye wana na kanti je tozali libosa prophète Konde Polo Dominique prophète Kondo Konde tanga zo lobaki tanga simbiso mbale boye abi oyo ezala pour ndibela nzambe non papa na nzamba sela amen ça la makasi c'est la makasi mais non on fait comment sur lobby alors que nga toujours déplacement pour tikanga après ça linga libéré on la continue avec musa OK c'est bon on dit mais on l'a quitté bébé il y a un problème donc sur la monio na toni maramoka amen chérie amen Tango yezo nganga na tango okolata costume zo tsana ngana sombra costume ali ya feti papa yezo la costume bébé kuna na chambre nous to lata mo débité c'est papa na mal no wana ozana combien de vestes so na raisonner ba veste ba tindeleke pa tonton nani fondeka deya atindela ba veste bile on a taramoté aux yeux puis si mo o chocolat ensemble on a chocolat wana oya Gucci wana o pesi biloko tata ya tata oh papa tango botana basa kutinta biloko na ko ba yibi kitu ki tata
libula na tia mwa non boneka komeleza kaba makamuteke ngana je loko na pesa depuis eloko papa ezala mwana ne ya mobali ok kama loko na ngana bandio de brick okoma na double koma papa lo mo ba ki moko na yo senti ya mariage awa quelle est la préparation au boulot ça là na moya pongana yiba nini na koki moya abengaki ve na ye à partir ya poto kuna niko mokondi soda poto abengi soda poto asololi na ye sikoyo ngai nasele fort obenga jeune ngoma de pétrolier na Canada na sololi na ye mama Véronique Biakalo ko mama na Canada ba ndenge nini ya kosala makambo sikoyo yiba ko baki obenga pi Roger Chingani na États-Unis abengi moto nzambe obengi te asolona kene lobi na WhatsApp na nini WhatsApp abenga na WhatsApp na 0 lait na 0 lait donc solona na yetu solona yipsinga binate papa libulu obanga tele zo tene yo $200 bango ko nizalaka elo biso dollar azote na $200 kuna euro $200 il y a comme ça to yeba nteli nini na ko pesa yo $200 wana usumi kaka ba fantasy na loko yo zaka ba fantasy bile nti ba fantasy ba otindela nga ya balima na Dakar otindela ba fantasy bon wana to yeba nteli to kutsala ko za pele l'argent de poche nanga papa oh mbona feti kama sio nini na ba yuke tumo bongo na pesa mama na bino na kuzawa mama wapi ita baba mo babanda ha mama ndo mo yoro bila bongo kasana kufa kaka boy mon makambo pasteur mira miracle apekiso wangu oya balombo ye wana wi kasi wa babumbu uza kopona na papa tika ko lo bebili papa eri yango akira lepa mama maikuna na ngunga mayimunga ba femme sage solo akende kuna ayebise déjà abongo ba carton ya abongo blesso na ba carton ya nini ya soso makayabo mipanzi mabundu tilapia eza ngati mais pour la masanga délégué zali délégué Serge Ngandi problème té donc wabu tulungana na lika na ezala kaka propre ezala bien bato basepela bazala dessus te omoni ndoko ya sena la derrière azouta mpe mpota azoya kala mingi te donc azala mpe na mobali na sena za koya kaka mariage azoya mariage na mobali ya métier na bile we lakini mutu wale mwana ntakopeta fete ya se déplique pour ma nuance Moya. Oh, quand il y a motoka, oh, c'est bon. Ça, c'est un problème. Bano bazo utana bani na ba moto. Bazo ko so ba catch. Aya tout singa na sima. Ko tout na sima, li ngape na tout a son kusho na liboso. Ate maman. Bonjour, comment on a ingénieur Serge Condé. Voilà, ce qui n'a pas liboso na bino juste pour nous voir la bino que ce qu'on a un problème de téléphone.
il y a tablette, il y a ordinateur portable ou fixe. Naza toujours pour servir du nom. Donc, on peut réparer ordinateur, on peut réparer téléphone, on peut réparer tablette. Juste un appli à bien. Si on peut contacter le numéro de la contacter le téléphone à bien. Ils ont iPhone, ils ont Zoami, ils ont ZT, ils ont Alcatel, ils ont Itel, ils ont Phoenix, ils ont Techno. Naza prêt pour réparer pour la bino. Na prière malam. Merci beaucoup. Les prix. On a déjà les 15 pour péter. Mission on. Full boss, bien fait. Ok, bah on peut te rendre des selles. Maman ça pouvait quand maman n'a pas dit ma bien filé. Répète moi ça peut péter mais qui dit maman n'a yinga ba jeune nous. Il y a ça Betty, depuis que Betty faut nous enseigner ça. Et on va t'en aller pas. What Betty? Fallait vous en bon plus ça. Fallait péter la tout sur la carte. Boussoula, ok. Fallait pas Betty. On a fait la mission. Faire pas Betty. Ibrator. Jamais. Nani Soussou. Et ça va jouer. Ça il s'agit pas Ça c'est jouer. Moi c'est maman le makeli ba mingi boy. Na théâtre. Na théâtre. Il pèle. Mais déjà la maman aussi m'a pas vu de loin voilà. C'était surprise. Ouais, ça quand même on peut savoir là nga. Mukula fête en tout cas. Tantôt on a ça yo, c'était bagage tout bali. Tiens dans nga. Voilà pour ça. Ça comme fille unique. Voilà pour tout nous sur la salle. Bon, attention, pourquoi il y a attention? Pour les gars, répétition, vous avez répétition. On va faire la map, on va faire la map. Comment on va le Loambo oti. Papa, na kita nae. Le tomba pembe. Papa ta bandi. Mati, c'est la wana. Papa maman nous. Papa ta bandi loko. Bien. Voilà, mais tant que ça vous mettez un petit na OK, tiens, on a bitu to ko bina. Papa, kufa. Papa. Madilo kufata mulero na Kufa mimi fete ba wey. Parce que on va kufa. On a posé ni quoi ya shule ba kufa. Au nom de Jésus. Papa ta bandi loko na. Bien. Y'a national. Maman ça fera bien une affaire avec le mec ba bwana ba indien ni wana. Moi ça prophète qu'on dépôt de Dominique. Ah moi ça papa hein. Ouais, na qui qu'on a moi c'est préparé, moi ça prêté donc. Yo bon mama déjà. Yo de kuna na bumu. Na beta kuna bota bini loko na beti bota na Serge nani. Kata kovo. Oh. Yo to kusema fire. Yo na boya yi ba surprise. Papa mambulu wewe. Ba pale ba chomelo costume. Aina za kata kovo. Na zili. Papa yo baby saka. Tani. Nga ko simba voix na ndeni. Nga de kata kovo. Kama voix. Papa zo pe seri mambulu ba. On mikiti sipe. Souvent, il y a une place qui va le web ban qui va y avoir. Il y a aussi un peu de temps. Oh, tu m'as moulu. C'est comme le roi. On a fait c'était. On a fait basket, singlé. On a mis c'est. J'ai un peu de balle là d'abord. Oh, mais la fête, bah, il y a non, pas de cap là. Oh, Il y a ma mère bien. Oh, l'homme va pas faire. Science, hein. Oh, qui me s'est battu la fête moi là. Moi de nada. M'aventure aux huiles, c'est l'équipe ma casse. Et puis, nous y a la baie. Au moins, il y a le sali. Même si on a quoi accorder aux chances de souka, les amis tout court. On a tiki. Les choses ont continué qu'à bêtise. Fallait na le monde. Moi, il y a la dernière chance. On a accordé. Pour la motoka. Vous savez l'équipe, c'est trop. Donc mbongo yo sali na semaine ka mbongo wana eleso zonga suna garage oba bongisa mutuka on te économie na mutuko ezate et pote le roté mutuko na bien mais naza responsable na ndinité qui na sala kaka on a tout ça mutuka na ko on va lire na mutuka dans dimati qui accident ko ya mais eyaka en tout cas mafuta na mbongo ya nga ya pasi ya motoki ya pasi po yo nyokolaka nga versement kaka wana ekokota yango mpe ezongi na okaka ya ledia est-ce que eza nzambe ayeba ndenge otombo na ntongo oyo ekomela ye abimika na ntongo akeka kosala accident na nko azongi bongo eza na sens te
abimi eza likambo ekutani ese ekuwe sikoyo asani eske moto alukaki yango nakotelaki te aza moto towumeli na ye asali na biso ntango molai towumeli na ye lokwa awumeli donc lokwa awumeli visa lokwa ye awumeli donc faut ondima bêtise tout moment les jours oyo azobimisa motuka kaka wana lopango ozomona esika wana esali moni voiture wana sizaka muya oyo olembisi nakei soni naokende boye nayoka résultat kitoko ntango ozoyelanga oyebisanga likama mbongo te o mama mpona motuka oyo non pas de question Bonjour, comme on a ingénieur Serge Condé. Voilà, ce qui n'a pas de la biologiste pour nous avoir la biologie. Si vous avez un problème, il y a téléphone, il y a tablette, il y a ordinateur portable ou fixe. Nous avons toujours pour nous servir. Donc, nous avons réparer ordinateur, nous avons réparer téléphone, nous avons réparer tablette. Juste un appli à bien. So on va contacter le numéro de la contacter le téléphone ils ont iPhone, ils ont Zwami, ils ont ZT, ils ont Alcatel, ils ont Itel, ils ont Infinix, ils ont Techno. Naza pour réparer pour la bino. Na prière malam. Merci beaucoup. siko yo bongisini mpona nga libala kala te ya moya oza apprécié tes à l'aise oyo eza leki no brenda yo oyebi ye très fort yaya za à l'aise nazala l'aise za à l'aise yaya mais bacamarade no bayaka bazwa olia bafufu awa kosala bambiance bamakelele awa baocontribue te yaya nga moleki naza très forte za à l'aise ti yo banga otelaka neti motu lokwa neti honorable mayamba namona réaction nayebi honorable mayamba aza prêtre mais namona action mpenza très fort yaya wana kuta kolobela kute motu lokwa ministre Jonathan ministre Jonathan ye aobenganga te aka mutu na nga nabwakisanga abwakisa oyo tazali très fort mama tosala baprogramme ya balibala mais yo ozaloka na ndako osala ozokipe mama na nga te ya mama mongo ozobwakisa mama na nga muya ndenge omonanga mama ndenge osante eza bien oyebi tosolo makambo baa na butu même soki etika namona na médecin na ngai nakutana docteur na refisi aswanaka ngai soki nawuti kuna ndi naosala kuta okipe makambo na yo otiaka makambo ebele na motu te mpo naza attention edérange nga so olingo kotisakotisa makambo wana nakokwea api makambo oyo yatika nayebi question nayebisi yo obengi bandeko no ya France obengi mama Rosalie Nzoko mwasa pasteur Jean-Pierre Misambo obengi na mwana ne Belo Jetou mama ne Dibena Alex obengi Myriam Misambo bakotinda mbongo obengi Aaron garçon de lumière bakotinda mbongo yo tozokoloba bosoka na bengi kaka makiadi kaka makiadi na poto kotinda mbongo bien maki mbongo ki ozobanga nini zala calme donc zala calme tika na calme makambo ezokomi da pembeni mama na zala calme na zala eloko te na ngai wana ndi makambo na okipensi otika obongisa programme na Brenda nga na kenga na kuta na docteur na office pa na koyande wala na benga bato na poto zala lese siko tiki no te programme nyonso eza problème tozangala aza na ndako ame programme totika pa Brenda nde programme nyonso atie pa Brenda aza mwana mwasi oza mwana mbasi yo olingi ngala zwa programme ya bilo ya moko ndako natikela yo keya wela bongo ti ye nyonso kaka kowela azala mwana mobali esaki nga atikelanga mwana mwasi kolande te biloko na otangola moni dongodongo na ekelo kotielanga mungwa te donc lambila dongodongo biso kotia mungwa te yanga pene eza ensemble okalinga mpe na kwesi soki biso batie nini owa mama otya mungu ati biso tie mungu luka na mti opesa yana mati felalaki eza kuna ndako yo kaka kowelawela poni kozala bongo yo moko okuta tozwa yo moma nkenga yela biloko nalia Brenda comportement ni ya siko komi nango
bizobi okamusanga na mungu okamusanga na ozokotela muya bon c'est ça tana moto kala mingi te nzotia peinture wana nazongi lisusu mpona kobakisa mpona kotiaka su peinture omata nyonso toza badepense inutile soki combien ebada papa kofatika biso na moi ah bon ototika ye wana seko na seko ça va merci tokota Bonjour. Ah, bonjour. Madame, alimbisaka maître ezeti yele mama zonga na moboye na besoin asala oyo eza motuka na ngai setemia boye o patron na ngai ozelai na ngana koma simo yebisaki motuka eza ya patron na ngai lobi aza patron na nga patron na yo na ndenge nozoexplike nga bili te yo nazokomprendre te ti sikoyo nazoyeba te oza na besoin komisanga pauvre oyo moto akomisanga pauvre saleka sakufa nakunda ekala ntanso ozokanisa yo osi olembisinga tala motoko omemaka yango te kaka mokolo moko nga na pesi mpo omema okima moko osala omonte deja cour ezalokola moto bashoki ka moto bashoki moto eza kaka ekoni kuka mwa moke nayo na pa maître z azongisango ka mbala ngo ozokesila nango oyo osaka nanga te oyoki doki eloko mokie na mbongo kasi bimisa na mbongo na poche na obimiselanga mbongo bimiselanga muya omoni ngai ye naza na bandeko mibali te oyo mpona botami na momucho mpo moya mamata na tata nanga oyoki nga azalanga na ko adore yo kosaka nanga te yo tike peka ogangele bomo tika za mpaya yo kompesanga kemba nazoyebisa o muya mopetika badiloko miso mopaya no ya alobelaka boye elobelelo te kitoko te muya trop c'est trop omoni nga naza boye si na lembi na baye yo oza motema mabe oza motema malamu te muya eza nini yango baventure eleki makasi ezalaka te muya eza nini oh non so olekisi tout le temps accident mama longo na mpeme na biso longo na peme na nga nanga donc comprendre que soki chauffeur osala baaccident trop eza yo oui eza ye allez nakuti sikoyo na nani nga aza fiancé na ye c'est normal abengi na bike nazala na garage ya maître z na busu jano numéro 15 c'est pour cela na ye olala mobile na tata na ona mama na yango mituka na ye ezobebaka ozotilanga non madame soki ye aza mwana mosala nga aza mwana mosala mais longo sikoyo asepemi na mwana mosala nanga mpo nalingi komona o a te chauffeur na yo muya esatiami abi kendenge na ndako nazoya nazo naomela te nazoya chambonga moto nabonga moto opesa mwasi azangi donc mpona obebisaka mituka mpo oyebiki nga nene obungisi lo mbongo oyo apesa que de contact natika pa maître z puisque mta obungisa awa namona so esosimba motoka nanga te omeka lelo olongwe bongo te oka okuti ye so na mwasi olongole mosala ta yo moko mpona mwasi mpona na mwasi te mituka ezobebaka nga nabebisaka mbongo oyoki basengi 1000 francs aza na tala 1000 francs lelo awa te osotiya mosala silisi lelo kede kontaka mutuku eze pa na yo ok visage nanga te de kontak nazonga ozonga après moto akofuta yo eza jete omika tete mpona nga nakuta na sona yo te so baisenga wa maladi mutu na yo ezobela mpona kamata mbongo na saki nanga 1000 francs mpona pesa yo ok makolo moyekendenga mona obenga zala kimia na poka tokutana na opesa mbongo
oza piango oyebi ke moi eza makasi ya Alaska na oza place nini oyebisika na ndako nakuti porte polele rideau moto aza te enga naza deja awa te na mamebele osala makopine nazoba no bopona mamebele so mena ke na bro 5 minutes na kota ndako te na ozelo na vandi bana ya vanga omekanga tonde amekosundia bio no na ngasi masima kona ni muyo kuna na ngana banzela na ngate na singo pardon amekopwa oui ozomekanga ko ngana zo ya seko no na nzela muyo atika ngana banzela na ba taxi na chauffeur no ngala ndaka oti muyo za mobali mabe muyo nito fa no ba tan ebele bo muyo kanga motemo bombelanga secret ko za chauffeur taxi po bisanga vérité ngana vandi sikutu ba camarade na baninga ngana vandi si bango pona sama que non kala mingi te ngana zo bala ale mobala ngonani mobala ngonde chauffeur taxi désolé ça passe bien mawa et ça la passe bien mawa pona yo parce que mobali mabe na ba fille congolaise o laxi bena taxi jaune pena solo ko donc na jaune on pena laxi mo taxi jaune pena solo ozo kosanga mo parce que mo mta lokuta taxi o muju musina que notre na garage taxi na ni voiture na no sala jaune wana oyebisa ngata ko taxi chauffeur taximan azana droit ya bolingote kite me ko sa mutu vérité ne sera malama aussi mutu vérité na bolingote non ndina za boye ngana za na chauffeur taximan ndenge producteur Chico le bagane nini Chico le bagane za producteur mutu yebi que non il est producteur alors yo be faut la vérité que non ngai mu ya ndena za boye na chauffeur taxi na kuma ba na bela la vérité na lingi na ngai te alingi de te 7e o chama babele tout makasi boye ya chauffeur taxi donc il nous ozana elo l'examina ki okanza ki ngana za patron moko boye na entreprise ya munene na tambola na ba jeep loko yelinga siko na za chauffeur taximan oboyinga wane escroc wako escroquer nga bolingo na ngande mo yibi muya ozoya na ba jeep bele nzoka nde ya mwasi wana ya mwasi na chauffeur quand même na biba patron bakuma mona za boss azanani mutuka na ye moko wa complexer c'est bien na complexer par rapport à quoi na c'est pas une te na ligne nga pesu te atra muya pardon cha bar cha mir donc ngana ligne na société so fale ça va c'est la pardon na ligne na yeba donc ngana zo vivre na yo na za chauffeur taximan na ndai ko kusaba kosa na ote on so senga na pesa raté oyo singa pesa so na luka moka moto ko mata mais oyo yo sili singa penza c'est bien ko sala nga boyti c'est na ligne na est-ce que so ba mama dibala na biso ta karaté benga batino benga ine sto na enterrer pour nga ko na enterrer ki déjà oso ko bodo oso ba solo tout na lingi na ngai te na singa sina benga déjà Aminata Ndongala na ebisi atina ne sur robe te tu veux benga batino donc oso ko ya pona ni on va chauffer taxi pona un an lokuta okosinga pendant combien de temps so ki si mais na kosu eloko nino nga na kosu ya mi ba le chauffeur taxi bamona nga 7e bagarre bo mobile na nga telemi receveur azobela nani mola tibondo mais bate taxi na yo telemi taximan te bazobela na mutuka na mais ina koka te versement za la combien est-ce faut yeba ba non yebisa nga versement et ça combien toza ba chauffeur taxi 35 000 modernisé versement ba chauffeur taxi on va la gueule liboso bongo te n'importe quoi et ça va versement dans la combien est-ce que yebi ke nga na zo bula na mutuka na pesa ka versement 35 000 nga na 80 000 nazo peso ba 50 000 à 60 000 nous mon les amki pose au express pose au express na comprendre nous va soza mabe aluma kuna do ya la skabenga nda ko ngana kuta na yo oui tika ngai ko muya on sa na lingi na ngai te na lingi na yo te on na faut ko lingi no ngate on mona na chauffeur taxi na boyi wala na mutu ngata pona so na nzela tubaki benga bati na yo 7e nabo mais na bia libala na ngai sakala te on sa ngeza ni tena ba tantete bo kasika za mwasi na yo zonga kuna zilanga na tena donc ngana bongi na ofi abi yo kiso bo kenga na tiga likas uso na ngasi ba kasika na mwasi na yo basi kena yo non na ba dépense on sont na sali ba mongo ni sont na sali ya pasi na ba bula okuta pe okosinga pe ya makasi lokuta na kosu lokuta ni ngana kosu et moi tu gang ça ba tala ngana yo kasika to mwasi to mbali ah bon ça va merci bonne chance merci chauffeur on tika mote kene elle soum pour ta chauffeur taxi mais elle soum na bongi na hote ah boniko si tu n'as sia chauffeur taxi en fait on y va mais ka na ni na ke ozo ba ba ngana to mo stamba na limite
ya pasi ya pasi mpona yo kokosa mwasi kala kope tipo nazoleka yo te oyiba mobali mbala basire te donc nayi kutu nabime mpa na bino nalii na ngaki okotula chauffe taxi natula po ani empela mwasi nga naza nango mpanga ekula clinique ya quartier chauffe taxi taxi ben ngana kulaka ça va 24 naboyi koyiba boulevard gare centrale naboyi na nga nayiba nabula na nga vivre na nga esopinga esopa nde yo oza mobala certain na gare centrale okansana na bos gare centrale merci nzembe bachauffe taxi mosusu opena gare centrale boulevard non pardon nom de Jésus Christ